Eza kaka ke bosabone, bosabone vraiment. Ntango ozokota, omoni kaka esika bouton wana eza ya rouge, tan tan, okoti kaka, esala biso bien. Tozopesa mwa conseil nde tolobaka ke mibale eleki moko. Nde tolobaka, mes chers amis, moto akoka aza te. Conseil nanga eza mingimingi na bamama, na bajeune fille, na bame copine. Vraiment, ya koloba eza kaka ke eza na adage moko balobaka: "L'eau, c'est la vie." Tomonaka adage wana pamba te, tolekisa yango kaka pamba te. Donc quand on parle de "l'eau, c'est la vie", vraiment, l'eau, c'est la vie. Mai eza vie na sens nini? Lelo tozomona bandeko basi ebele bakomi na système ya kobakaka babiloko na basexe na biso basi. Onatya likasa moko boye mpo papa sepela na nga, nabaka matiti moko boye mpo papa kutanga lokola naza vierge. Vraiment, c'est pas ça oyo eza raison. Conseil na ngai eza vraiment totika bibakabaka. Nga répertoire na oloba na nde naza na bapreuve. Naomona bato bakomi na bamaladie ya, bakomi ozwa bacancer ya utérus, bakomi ozwa bamicrobe mosusu mpe ezocause stérilité. Donc eza makambo ebele ebele na système ya kobaka na biloko. Awa na Afrique, na mboka na biso, plus précisément na Congo, toza lelo moko babengaka yango libanga. Bandeko mosusu babengaka yango elengelengi. Soki otie boye, esalaka neti mwa mungwa, neti mwa ngai na lolemo. Bandeko basi bazwaka eloko wana, libanga na bazobaka yango na sexe. Vraiment, eza mabe makasi. Nakuta eloko wana na Régie des eaux. Nazwaka ma chance nakota na Régie des eaux, nakuta libanga na oke batiaka yango na bamai oyo tomelaka. E na emballage nango bakomaka ke soki eloko wana ezwi na liboko, faut sokola place wana mai trop bien po éviter maladie. Sikoyo nakamwaka bandeko bakotisa yango na kati ya sexe. Tosemaka nini na kati? Donc mai eza kisi monene mpona biso basi. Premièrement, vagin elingaka, pardon bandeko basi, biso bamama, nzoto na biso tobengi vagin elingaka mélange te, ke ozwi eloko te, ozwi eloko te. Vraiment, ebebisaka nzoto na biso. Biso bamama toza lokola, biso basi toza lokola bamalewa ya bapapa. Lelo nano obali te, ozwi chance nano obala te, ozobakabaka, ozotiatia biloko kilikili na kati ya nzoto no ya bomwasi. Lobi kuna okutana na libala, mobali akozala déçu. Tosunga bandeko bapapa balia biloko ya mabe te. Moninga alongoli oyo na Afrique, amemi oyo na Europe. Moninga alongoli oyo na Afrique awa, amemi yo mpe kaka mopanzi ya Afrique. Alongoli oyo na vie ya maboko ya papa na mama, bagangelako, bakota kota 20 heure na okanga ndako, bakomi otielo baloi. Amemi oyo, ozala na ye, osala vie na ye ensemble. Quand même, faut azala satisfait, faut alia biloko ya kitoko, azala pa à l'aise. Donc bandeko, toyeba kobatela nzoto na biso, sexe na biso. Yango nde bapapa babalaka. Ntango tomonaka papa azotanga mbongo, abali mwasi, abalaka eloko mosusu te. Donc mibali babalaka kaka sexe, yango nde eza base ya libala. Po evandi, bamama mosusu bayebi oyo baza na ndaka mibala, balalaka, balamukaka na bapapa. Okosala lelo, oza na kanda, lobi oza na kanda, opimeli papa nzoto, osutuka, papa mpe ake libanda, akelinga mwasi mosusu. Nini esalaka bongo? Mpo papa aza na poso, posa alia biloko na ye, mais yo ozokangela papa makolo. Yango faut toswanaka nzoto bien, faut tosokolaka bien. Biso basi toza na, todégageaka. Ozala moke, ozala monene, todégageaka. Koloba te te, nazo nanga ntango osokola te, na osokola nanga te, na opompe parfum. Au contraire, nasola nzoto soki esangani na parfum, epesaka bombe, solo mabe, okotia papa mal à l'aise. Surtout soki oza na bapapa oyo balingaka kosala amour, baza sans limite, atouchaka partout, akotaka partout, alembolaka partout. Quand même, papa faut azala mpe à l'aise, azala déçu te. Biso bamama toyebaka kose raser, se raser na sa mapeka, parce que soki oza mpe na basuki na sa mapeka, okolata mpe elamba, elamba mpe kobeba. Nesi tozwaka, totokaka. Biso bamama totokaka nde toke mosala banda ntongo, okekawi banda ntongo, otoki. Soki orase bien te, omona okodégage solo ya masasamba. E bapapa oyo bazalaka na limite te, ntango asalaka monga, mama akokota mpe motu nasali peka, ayoki solo, omoniki epesaka dégoût. Faut toyebaka kose raser même na sexe na biso, ose raser très propre. Soki papa alingaka te ke orase, obongisi quand même, ezalaka même propre, okosokola mpe boye, oza à l'aise. Nde topisaka na okopise. Soki toza na bapoils ebele, omonake odégage même sous-vêtement olati, mona ekozwa swa masuba. Donc il faut tosokola trop bien. Ntango osokola nzoto, obrose bien, osokoli sexe bien, osokoli mpe awa na nsima bien, parce que nzela na biso oyo mpe basi edégageaka mpe solo. Okofanda mpe na papa, ntango soki ovandi kaka, bosolola, papa kaka kobeta mwa mbata mpe asimbi boye na mayele mpo oyeba te, atie boye. Ntango azokodeya solo bongo, ezolongo déjà un point. Biso bamama faut tomarkaka ba 10 points. Donc faut ozwaka kaka 10 sur 10, faut tozwaka ba 10 sur 10 mpo bapapa bazalaka à l'aise na mbetu, bazalaka à l'aise ntango tosololaka. Kodégage solo ya monoko te, papa aza à l'aise, parce que solo ya monoko mpe etiaka mpe mal à l'aise. Ndenge moko mpe na biso bapapa, papa mpe faut tosokola bien, parce que banzela na biso oyo mpe so tosokoli te, mwa saleté wana esalaka mpe mwa solo. Soki mpo osokoli kaka bongo bongo teli te, esalaka mpe mwa solo. Vraiment, faut tozwa temps ya koutiliser mai. Biso bamama nde tokendaka, neti biso na Afrique, tokendaka na baseau na douche. Omemi kaka seau na yo, sokoli, sokoli, esili, obunzami mpenza, okiti, osokoli mpenza nzoto. Na biso bamama, faut ozwaka ta ya kosokola yango. Et puis nde toplakaka, c'est bien bon, mais mosapi na biso oyo tobengaka index, to exagéra te, ezalaka na linzaka milai milai te, mpo soki eza na linzaka milai, okozwa moyen ya kosokola nzoto na biso bamama te. Donc linzaka oyo, mosapi oyo, faut ezalaka na linzaka moko mokuse, mpo epermettre yo mpe ke oyeba kokotisa mosapi bien na nzoto na biso bamama, onettoye mpe très bien, parce que soki mpenza okoti mosapi, ekoti, obimisi, eza na basaleté ebimaka. Donc nzoto na biso bamama esengaka faut eliaka mai, bilei nango eza mai. To éviter savon na sexe. Savon eza na acide. Ntango tozwa acide, tozosangisa yango na kati ya nzoto, ozomiboma malembe malembe. To na boye kokota mpe na baproblème bafrigidité. Okozala mpe na papa, bomonaka papa lokola bongo bongo, osentir eloko te. Ok, mwasi mpenza aza mwasi, aza na basensation, aza na makambo tu na nzoto. Ntango avandi na mobali nalingaka, faut santaka mpena, ozomona nzoto ma, donc yo mo ozomona te, naza mpenza na mobali. Mais ntango tokozwa baacide wana, tokotisa nzoto aire nyonso, oza na savon, niki savon, niki savon, koti na kati, ezolia yo malembe malembe, ezonuire yo à la longue, mpo omoni okomi na bamaladie ebele ebele, ekomemelo mpe baménopause bien avant, baménopause mo bien avant. Okomi na âge ya ménopause te, mais okoti ménopause, mpo eza acide. Même ndenge ekotala biso na miso, tomona ndenge eswaka bongo. Sikoyo na kati, biso bapapa babengaka biso basi, tozala na bapota. Pota soki eza mal soigné, ebimisaka kosu, ebimisaka solo, etiaka mal eza, ebimisa bamai, bamakila saleté. Ndenge moko mpe nzoto na biso bamama, faut tosokola yango très bien, kaka na mai, mélange te. Koyoka conseil te, otie eloko boye. Mai ekozongisa yo mobimba, mai ekosala ke papa sepela na yo, mai ekosala ke même yo moko otie mosapi, osanti mpe so otie mai, okoti mosapi, otie mai, okoti mosapi. Ntango otie mwa mpenza mosapi, eboya. Donc omoni vraiment ke e te nateli mpena, nakangami. Et puis faut toutilisaka mingi bagants, bien mwa sous-vêtement, mpona konikaka mingi nzoto na biso basi, mpo ezwaka mpe saleté. Moma moko so osimbi, ozosentir neti mwa basaleté mpenza ezolongwa. Faut kosala yango maleme maleme, parce que ezala fragile. Onika yango mpe makasi te, oniki na mwa ata sous-vêtement, même gant, mais sans savon, s'il vous plaît. Baninga, tozwa ntango kosokola mai. Mai eza kisi, l'eau c'est la vie. Ndeka balobaka mai, soki oboso nango monoko, monoko ezala bien. Même osolola na papa, osolola na baninga, odégage bamauvaise haleine te. Vraiment, merci beaucoup. Moi, petit conseil nazalaki nango yango wana. Bambote na mama Malo Mafuta oyo nabenga la patrona, mama mokonzi, la reine mère. Bambote na papa Florbert Kalumbo Kasongo, mon papa chéri, ezalaka yo. Bambote na Rachel Tana, meilleur couple, Anita Menga, motema Gigi Menga na Jobo. Bambote ebele, mama chéri, kande tosola makopa. Donc ezalaka yo, nalingaka bino tellement trop. Ozalaka bino biso.